na lingaku tuko zoka tena biloko na bino bosela kabate bele oyo pesanga sida ya mbalakata le mususu pesanga sida mbalakata mobali nanga pa yebi na ete azo pesida mbalakata famine baya kolela epa mbaliwa ya mbalakata nga pena kufaka liwa ya mbalakata bakoto musoki na pe kosala uzano pe inoso yebi na oto kisa pe mutu mo bazabe na sida ya mbalakata po mikolo to kana ideologia mbalakata sanga malembe ya poliwa mbalakata za kana pasi mingi na mutema batu ya Claude Chepa banda kolela Jojo Mandiki mapata banda kolela le boss Laurent Sokoko le pétrolier akubibisa mbongo ya mbalakata oba kokunda ngai encore sida mbalakata oyogisko sangola ngo tension. Bisou bay. Bayo kundanga na cimetière ya mbalakata. Eh. Lilon, lilon, lilon ya mbalakata. Bisou bay.